blue skies and not a cloud inside. Louer le Seigneur, c'est un privilège, mais adorer, c'est un droit. Émission Cantique de Degrés, c'est votre émission que vous aimez tant. Tu vends de la kamaloba. Oye, yemba mina kata moyembe, ta onsala ka nzoto diki. Abimisaka lukutu. Ya lo yembo na monoko na pona ko komisa. Mokonzi na bakonzi. Nazali kopambola balani na biso nyonso, baza na Brazzaville, baza na province ya Kinshasa, baza mokili mobimba na pisino. Bonsoir bisika bovandi. Loboko ebatelaka bato. Etikaka bilembo epambola bino mokonzi Yesu Masiya. Nabosani te kuna na machine nazanga moko te, équipe charismatique. Bana na misapi na bango ese sokwama na makila Yesu na moni kuna keli boabwa. Donc à la pointe, mwana mayele vanda ekuba ute pas Saint-Esprit. Kapele oza susu mwana bumbu te komi mwana bon marché po alokotaka na satombo la kalikodo. Nazali kokumisa Nzambe po lelo na kate elanga na ye ya Cantique de Degrés Nzambe atinde biso mosele parfois boyebi ye moto mosusu ayebi ete boko découvrir ye kala mingi te. Bonsoir papa. Bonsoir papa di. Oza bien? Toza bien na ngolo Nzambe. Na sepeli ndengo eko répondre invitation na biso na kati ya poko lelo. Biso nde tozo sepela makasi ndenge bo osali biso grâce oyo ya ko mona na boye mokili mobimba. Toza na bato babengi biso partout dans le monde, ba mona kiyo dengo zali koyemba masanzo ezali kokita, gloire na Nzambe ezokita. Albi lukela biso mosala na Nzambe. Eloko nini ezali koleka epa na ye. Otiki musique, otiki guitare. Kasi ngana kozwa ye. Bino moko ye moko kolo makambo akoloba. Ndenge mokolo moko Jésus-Christ de Nazareth, tango azwaka mwana moko boya zaka na bokono. Aboti na balobaki asakuma mokolo ye moko amilobela ye moko. Tout d'abord uzanana. Po ba oba yebi yote. Pona ba oba yebi ngate komona nga Meshak Kande. Naza évangéliste, serviteur, musicien na église Centre de Réveil. Oyo ekamami na mosala Nzambe, l'évangéliste charismatique Claude Kabundu Walesa. Vous êtes marié ou vous êtes célibataire? Je suis marié, père de 2 enfants. Je profite en passant à sa chérie Nanga Mbote. Elani Masengo Bisika Zali. Merci maman, bonsoir. Bisous na bana na nyonso. Olibi oza Meshak Kanda. Meshak Kanda obanda musique. Meshak Kanda na bandi musique depuis province ya Kasai oriental. J'ai beaucoup évolué dans la province du Katanga, la province de la ville de Lubumbashi. Tusumbrie une minute mswahili. Hakuna shida. Hakuna shida. Mimi naanzia muziki yangu kwa Kasai. Mimi na évolué sana Lubumbashi. Hapa tuko hapa Kinshasa. Hapo Kinshasa. Siku tuzonge siku ya Kinshasa. Siku tubeta siku na Lingala. Po ezaika mu ambiance ya émission po na moni kuna balobika balobaka kalinga lingala. Biso pe toyebi pe moi swahili po côté wana. To kale. Banda musique na Kasai pe na Lubumbashi. Elembo nini eko ko convaincre biso ke o banda musique po mutu nyonso songa na za docteur na kotangela bato na bikisa na maladie ya corona bakoza lebele. Soki docteur tozana na plateau. Je pense musique eza vocation na biso depuis bon mois. Pona ba ressortissant ya Kasai oriental toza na nzembo oyo esala succès na Kasai kala. Bato ebele bayebi ya Ser Wakabaya. Wakabaya. Mokolo ya Ser Wakabaya yeyo. Mokolo to loba bien po na moni fois na yo eza moi. Na lobi mokolo ya Ser Wakabaya yeyo. To banda musique yango depuis kala. Bwakata mo mukipo na moni keli azo ningisa mutole bisoka eza yo yemba na keli bwa. Halo muyomba. Halo muyomba. Halo muyomba kamna twacha. Tutakufana batoto. Mulunda mwimpo wa kwenda nenda. Ujanu Yesu. Waku kwa chilamani. Ujanu Yesu. Waku nenda bulunda. Ujanu Yesu. Ulingolo ba wana nini? Halo muyomba ulingolo ba nini? Parce que mutu so abandi na Brazzaville, na Pointe Noire, na Togo, azo comprendre muyomba. Wabakayaba. Ilingolo ba nini? Message mère ya nzembo wana. Na lingina ibisaka mutu osi abungisa confiance ke
moto oyo koki kopesa confiance oyo koki koyebisa makambo za na ye nango eza kaka Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Parce que tomona bato ba tiela bato motema ba tiela famille motema mais ba koma desi. C'est ainsi j'avais vite compris que adresse moko oyo de sevagate eza pas Jésus-Christ. Amen, alléluia. Donc on lui adresse ya solo. Où est ça comme toute déception te? Eza pas Jésus-Christ de Nazareth. Emmanuel, Dieu parmi. Amen. Parfois on a dessus. Bobali aboyo kasikoyo. Ozo tambo le côté na ndako vandi. Olibike bobali aboyo nazo présenter bobali was a décevoir abatute. Alléluia. Mais dans le baka terminator, sobo ya basobo Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Azong selike papa. Parfois on a na prison. On a na prison na makala. Olibina okobima mokoloni muto abimisa bato na prison. Yo ebiko mona Jésus. Alobi ki na nzembo na ye soko za déçu. Donc oza mutu moko ba problème lata yo. Oko ozo komona sa vie na yo. Alobi ke za na mutu kaka moko uya fongola ka bato kombo na Yesu Masiya. Amen. Zamba pambola yo. Amen. Bona message ki toko za nango pona bato balemba bazonga na zela nzamba. Amen, amen. Après wana to sala ki no émission dernièrement na banzembo na yo. Avant tokota na mama wana to vandela mama likamba. Webisa kinga ki banzembo na ngawo zobi makala mingi te. To moni banzembo bina ba YouTube. Batu be babandi kona nango mukini. Toko kozwa nzembo nini yakala. O toko kolobela ngo poto zonga mama likamba etindi yo batu bengi biso mukini mubimba poto zwa. Na nzembo yakala toko kozwa la foi. La foi. La foi est déjà na YouTube. C'est surtout nzembo wana c'est pesinga mingi la foi. Merci beaucoup. La foi. Olingo bisa batu nini? Souvent dans plusieurs de mes messages naza mutu onzamba chana motema eloko etali kondima. Moi j'ai vite compris que kondima ya solo il faut coacher yango epanzame. Dans nzembo ya la foi, je suis en train de comprendre que la foi c'est vivre quelque chose quand on n'en a pas. Quand nzembo wana na lobi ke kondima eza kozala na mutuka tango zo tambola makolo. Kondima eza kozala na libala tango bazo bengona nu célibataire. Kondima ezali kozala na mwana tango batu nyonso bazo finga yo koza ekoma. C'est ça la foi. Quand la Bible dit la foi est une ferme assurance et la démonstration de ce que nous espérons. Nakati nzembo wana je suis en train de démontrer la puissance de la foi. C'est-à-dire foi ezako lik yana quelque chose oyozo zela espérer dans quelque chose. C'est un peu message clé. C'est sepeli makasi kondima. Ebeng saka biloko ezali kotali samate ezali komunisa. Amen. Parfois vandi na ndako soki tous ensemble na keli mwana boa. Na bo sanitaire Etienne Ilongo. Pour balancer les bisous loyembo wana, on va se dérouter tout jusqu'après. J'ai longtemps cohabité avec les amis. J'ai longtemps donné confiance à ma famille, mais j'ai eu des déceptions. Des déceptions. C'est ainsi que j'ai changé d'envie. Mon envie c'est désirer ta présence dans ma vie. Mon envie c'est chercher ta présence. Yahweh, oh, oh. Yahweh, Yahweh, j'ai désiré ta présence dans ma vie. Nyonso na kolingaka ezana yo. Dans la souffrance, il y a l'expérience. Et dans l'expérience, il y a l'endurance. Et dans l'endurance, il y a la persévérance. Et dans la persévérance, il y a l'espérance. C'est-à-dire l'espérance, c'est avoir la foi. Car la foi c'est rouler à bord d'une voiture. Quand on est encore à pied. La foi c'est être au mariage. Quand on est encore célibataire. La foi c'est avancer, c'est exceller. Quand on est encore dans la médiocrité. La foi c'est avoir des enfants. Quand on est encore stérile, il faut espérer.
comme là où on m'a ton espoir. Ditabuja munda mwani, ditabuja munda mwani, ditabuja munda mwani, kichani chingoma. Kondima kati nanga, kondima kati nanga, kondima kati nanga, akolonga, imani ndani mwa, imani ndani mwa, imani ndani mwa, nitashinda Yesu. Ni kuna elali na ndako na bango babandi kobeta maboko balobi vraiment kondima ezongeli ngai mpona moyebaka ndeko na ngai wana soka yoki swara kondima kanga makana Nzambe loyembo kitoko epambola bato nyonso bazolanda biso na Brazzaville mpe na Kinshasa na zinga Kinshasa Nzambe apambola bino namoni bato babandi kokomelanga babandi kobenganga bamoni bafoto bozomona wana ye na kati ya studio lokola biso batelefone na biso 24 heures si 24 heures ezaka kofunga balibike kangele biso ndeko wana bafoto wana elingi eloba nini bafoto wana eza vraiment annonce mpona koyebisa mokili mobimba ke ensemble na Saint-Esprit il y a quelque chose de chaud qui se prépare déjà nayebi ke eza eloko oyo to s'inspirer mingi na Saint-Esprit. C'est quelque chose qui doit vraiment édifier mutu nyonso wa kolanda ngo. Nayebi ke Saint-Esprit kolekela musala oyo toza na kati ya kosala na studio eza musala moko ekoédifier bato makasi. Est-ce que ozala combien de titres yo ozobongisa na kati ya studio? Na kati ya studio toza na kati ya kobongisa 6 titres. 6 titres koko loba baza lokola bana ozala bango na kati ya libumu na yo koloba moko na moko olobi nzembo ya liboso eza boye nzembo ya mibale eza boye. Titre ya liboso tosali Yesu bolingo. Titre ya mibale to remixe ya Ser Wakabaya. Kola bato balukaki yango makasi to remixe yango. To yembi Chineke o bato bazeli mokili mobimba. Album o ezoya eza na Ezo sabino ke banzembo ngana yoki ba titre wana. Zote bano salanga ba cher de coup. Donc nga moko nde na ko télécharger ngwana des autres. Merci. Na ko beta ngwana kutu mutuka na ngeza na maezo ya mutuka kitoko malili moko mwayete. Yango nde bando beta. Toza na Chineke kuna kati toza na lesa wa bingelengele. Toza na lesa wa bingelengele toza na Yesu wa fako na kati oyo toyembi na monoko Swahili. Lesa wa bingelengele lingelo bani. Lesa wa bingelengele lingelo bake Nzambe ya makasi. Nzambe ya makasi nyonso. Na mono ina guitare ko gratter muketo yo kananu. Lesa wa bingelengele. Merci. Tolanda nanu kuna po namoni leki nanga mwasi ada. Nzamba pambolo mingi ada wa mama. C'est moi ne sepelisa yo. Ya ulonge byantumbo abe mwana lesa tukafyami na kwepi nesa wa Hallelujah. Tukafyami na kwepi obe mwana lesa tanda iba mena meno tanda iba pine mulilo lesa wabingelengele nebiyukeno obe mwana lesa wabingelengele nebiyukeno obe mukatampe wabingelengele nebiyukeno obe mwena muya tukafyami na kwepi tukafyami na kwepi Alléluia. Olingolo bawana tukafyami na kwepi olingolo badini place wana. Tukafyami na kwepi na lingi juste naloba ke tokokende lisusu pana. Tokende wapi? Toza bisika mususu akokende te.
monde eza bouleversé corona et bipai ba maladie bipai tukafia mina ko lesa wabingelenge tobi tokokimela wapi tokobatama wapi bobelese pana zamba pambola amen olobi ozala kati ya musala na kati ya studio ya koprepare banzembo po pambola bato bazolanda biso na amen lobela na moto avandi wana yebisa yeke programme na yo ndenge ezali kokoba parfois avandi ndenge ozemba wana ko ya yembaka na mupepete azoyemba mutu moko avanda cerveau na ye vanda aza moyembi ya likolo te kuta mwana papa ndenge eza boye na centre de réveil spirituel aza les ndenge avandi oui je suis en train de dire à quelqu'un oazolanda biso mokili mobimba qui zala branché zala connecté parce que d'ici là mosala eza na kati ya kosalema toza en plein préparatif ya album nayebi ke album wana ekosala makambo minene na kati ya bandako ya bato parce que eza album oyo tosinspire mingi en coalition na Saint-Esprit amen tosali vraiment likopa ya monene na Saint-Esprit tosali vraiment projet monene ensemble na Saint-Esprit afin ke kolekela mosala oyo motu nyonso akolanda yango azala édifié motu nyonso akolanda yango soki aza na baproblème nzambe oyo aza kolo mosala oyo tozosala asala makambo minene na kati ya ndako na ye amen merci beaucoup olandi message na ye alobi na mosala oyo soki olandi yango nzambe akosala makambo minene kutu koleka yo okanisi te eza mpe bongo naza na nzembo moko na kosenga ye ayibaka yango Chineke eza bongo te ezalaka nini Chineke mwana na ngai mobali donc soki tokotina mutuka tokende classe oyikika bandi oyeba Chineke baza bamomi bandi ya mwasi yabo bazoyeba Chineke yokomi lokola neti vaccin moko bo d'église bamama partout bazoyeba Chineke amolingo lobani Chineke eza nzambe na monoko ya bandeko na biso ya Nigeria na kati ya nzembo wana tozoyebisa kaka nzambe ke nzambe yo nde papa na biso ndi yango toyemba ke Chineke you are my father Chineke you are my papa Chineke you are my dad c'est-à-dire nzambe nde papa na biso des fois nzembo wana tango nayembaka yango ça m'inspire beaucoup j'ai mokolo na kufela papa nanga na bandaki vraiment ko espérer chez mon père parce que a promettait nga makambo ebele mais avant accomplissement ya makambo na papa kofaki j'étais resté seul orphelin sans mutu akoki osunanga mais eloko moko na ye ko découvrir ezaki nazalaki nga moko te nazalaki na papa o alekaki papa nanga amen ndi yango na kati ya nzembo wana nalobaka Chineke you are my dad aza papa nanga lobi ke Yahweh nde papa na nde papa nanga parfois on perd papa na yo mama nazaka su te donc omonaka vie ekoma ngai te toza na papa ya bapapa nyonso wafungolaka bato nzela mondenge ozola otika gitare obi moto omilelela kaka moye nasimba gitare nasala te papa oyo apesa loyembo mongongo na banzembo azali kangama kaka na ye okozala lokola ndeko na biso Bécha Kanda parfois okoti na ndako na yo oyebi tozoloba nini ezali émission cantique de décret oyo tovandelaka maloba oyo eyembami epai ya moto oyo nzoto nesalaka mokusa mikolo nyonso toyambaki na plateau na biso Bécha Kanda moyembi na nzambe abandela koyemba kuna na mbujima ya kete na Lubumbashi ayebani makasi nde tozali na plateau na biso tobeta masolo ya loyembo oyo esalaka moto mokusa sikoyo na studio okomi na niveau ni na studio tozana na 4e audio je pense mosala tezokende malembe compte tenu ya bamoyen yango wana je profite nazolancer message na bato nyonso ya mitema malamu oyo bazolanda biso mosala oyo eza mosala na bino eza mosala oyo ekoedifie monde mobimba eza mosala vraiment nzambe atie biso na motema na lobaki na ebandeliki eza mosala tosali vraiment likopa ensemble na Saint-Esprit mosala eza na kati ya kosalema toza déjà na 4e chanson na audio 4e chanson na audio olobi ke moi makoki nde eza moi problème oui tellement qu'on le fait seul mais toza biso moko te parce que première partie na biso eza obeta ko na Jésus toza na ina kwa donc nyonso wana ekoma kapeti papa motu so avanda na mbongo na ye
adepense ba 5 000 ba 10 000 koyebisa nini atikeli kozwa mbongo na ya bwaka na elanga na Nzambe te. Vraiment nga nazoyebisa moto wana ke bilanga oyo okoki kolona biloko na yo pe kozwa yango eza bilanga ya Jésus-Christ de Nazareth. Amen. David dit, j'étais jeune, j'ai grandi, je n'ai jamais vu un juste abandonné, ni sa postérité. C'est-à-dire, tango ozo lona mbongo no na kati ya bilanga ya Jésus-Christ, ti bana na yo, ti ba koko na yo, ba ko récolter na kati ya bilanga wana. Tosi to mona batu ba sema na ba équipe, bazwa eloko te. Tosi to mona batu ba sema na ba boîte de nuit, bazwa eloko te. Mais mutu wa sema kana musala Nzambe. Azwaka récompense yo ta récompense. Merci beaucoup. Mutu soka semé akozwa ka récompense. Pour la tikala comme la Bible. Jésus a dit moi mutu ni ne ba pesa eli par récolter libanga. C'est impossible ko sala un salama vle ko sala maté. Ezali vraiment impossible. Mais soki kaka ozui kaka lipa na yo. Kaka ni langa loyembo de na ebeli za ba biso. Parfois oza mwana sandre ben spirituel là na Kinshasa. Vande na ndako zolanda. Ko umela te. Akopesa ba coordonner na kala mingi te bengai. Bengai okotombe na maboko ya mutu malamu. Amen. Kotombe na mutu malamu. Na lingina si prendre yo. Po bato atuna kinga. Oyemba ki l'église. Oyembi boyongso ezo kita. Papa na biso, papa walesa. Azobi na zolela. Na basi soki toza ensemble aussi prendre moi na mayele. Ah, keli boabwa. Loboko na Nzambe pambola yo. Etienne Longo. Oba nsele biso mwa extrême quelques secondes wana ndenge mwana mobali ozo yemba Yesu. Ngamo kota una yekota la vidéo wana. Zoto zo selanga ba chair de poule. Na yo pesa la ke chair de poule. Tout s'appelle Longo. On va se retrouver tout jusqu'après. Nalongi kindoki ya fami nanga, nalongi bobola, nalongi korona na zamolonge, mikumushinda di mimi, mikumushinda di mimi, nashinda setani mimi, très bien, nashinda shetani mimi, nashinda walozi mimi. Miko mushindani, nashinda shetani leo kwa jina la Yesu. Zamolongele, zamolongo, zamolongele, molongi satana, nakombona Yesu, nakombona Yesu, nakombona Yesu. Biko mushindani mimi waleza, mina shinda poison mimi angele waleza, kwa maana nasema biko mushindani, nashinda shetani, biko mushindani, nashinda shetani kwa jina la Yesu. Wenjo mwanzo na mwisho ya mambo yote, wenjo chemushemu langu, wenjo kimilio langu, wenjo yangu yote, jemadari wangu. Pale minazaka kukuimba Yesu yoni mwangu. Miko mushindani leo. Walesa miko mushindani leo. Nashinda shetani. Merci beaucoup Olandi. Kukanga maboko te. Sunga musala oyo. Bino bobengi nga partout dans le monde bozo komelanga. Ndeko na bino ye oyo. Azo yemba kitoko makasi. Azo yemba vraiment botali trombone ya voix na ye. Wana eza biloko nga na yo kola. Trombone ya voix na eza posé. Eza makamnete ya kopapata te. Voix na ye métallique, sa voix métallique eza voix moko mélancolique. Ba voix rare na musala na sa. Pesa na ba coordonnées na yo. Vraiment pona batu nyonso o bazolinga ba zwa biso tozana plus 243 85 067 48 36 plus 243 85 067 48 36 wana nde WhatsApp na biso. Pona Facebook
okokoma kaka Meshak Kanda. Toza pe na YouTube okokoma Meshak Kanda officiel. Je pense okozwa biso na YouTube. Ah, ok, merci beaucoup. Wana eza facile. Bakozwa parce que bamindele basungi biso na internet. Obetika kaboyo kozwa muninga. Nazana mutuna moko na ina tuna. Avant tout chiter. Différence entre nini? Composition na inspiration. Merci. Eza vraiment mutuna malamu. Composition, c'est quelque chose qui se passe charnellement avec les stylos. Tandis que l'inspiration, c'est quelque chose qui se passe à un niveau divin. C'est-à-dire, composition, c'est quelque chose où on a fandi nenge, na fandi boye, na bik nanga, azana katsa kokoma. Tandis que inspiration, c'est quelque chose qui vient inspiré par le Saint-Esprit. C'est là où il y a la différence. Moutoazo composé, mingi babenga bango ba vrai écrivain. Bakomaka. Tandis que celui qui est inspiré de Dieu, il improvise. Nabaze muna yoko lobata munke. Inspiré, ze moko inspiration. Ovandi bo kanelite. Uyika pop eyeliyo. Nze momoko inspiré. Chineke. Ovandi kabo pop. Elinga. Ovandi pe ko loba Chineke. Écoute, je peux dire toutes mes chansons sont inspirées de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Parce que banzembo nyonso oyo na yembaka mingi tellement que naza mutu aza à l'écoute du Saint-Esprit. Na sala kango kaka na Saint-Esprit. Je suis en coalition avec le Saint-Esprit. Souvent c'est le Saint-Esprit qui nous inspire. Attends la vidéo au bato bauti kolanda. Il y a dimanche et il y a mercredi je pense. Au tozana papa wale ça. Ce que l'on dit dans la vidéo, c'est l'imprévu. C'est quelque chose qu'on n'avait pas prévu, ni papa Walesa ni moi. Mais par inspiration divine, Babilo kwa nezo bima bongo. C'est le Saint-Esprit qui nous inspire. C'est là où il y a la différence entre composer et être inspiré. Que Dieu te gloire vous bénisse. Avant de vous réponse, parce que tout na kanga mingi. Mutuna mutu azana ba réponse na yi. Zamba pambola yo. Tokomi déjà na suka ya émission na biso parfois vandi na ndako be le kaka journée de diffusion nango ezalaka vendredi à partir ya 14h45 minutes. Net le dimanche boy. Il kaka à partir à 16h juste. To bani masolo cantique des décrets. Na ko remercier na nuzambe. Oya simba papa walesa mutema. Kapese biso espace oyo. Apambola ye na simba papa walesa. Tozana mama na biso bato ngaka mingi mama Angel walesa. Zamba pambola ye. Apambola mingi, pambola ye vraiment mingi. Na mo sanitaire réalisateur ya émission Achaka Bengele. Yo place aux alina mwasi na yo. Makila ezingela ga bino kaka. Na mo sanitaire ko pambola papa Michel kuna na Petro Congo. Zamba pambola ye. Na mo sanitaire balani ya biso nyonso balandaka mimi na Brazzaville. Bao ba soutenaka biso émission bolemba te bokomela ga biso. Bo baza partout dans le monde Kinshasa Mobimba. Zamba pambola bino na pambola équipe charismatique. Équipe où ça la biso ke tomona na boyi tozala l'aise. Na tangi Keli Bwabwa, Etienne Longo. Lipana moto. Mwana Barumbu. Kapel. Soki tokutani dimanche eza koyate. Moni que Jésus est. Soki Jésus a été. Tozana batu ya malamu liboso wa ya malamu ebele. Bakoko pambola bino. Zambe apambola bino. Bye bye. Zambe apambola bino. Chineke nemwo. Chineke nemwo. Chineke nemwo. Chineke kudike chioma. Igwe. Igwe, you are my daddy. Igwe, you are my father. You are more than my family. You are more than my country. You are more than my teachers. You are more than your mother, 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 your mother.
Yozali nzambo eleki baboti na nga, nzambo eleki mwasi na nga, nzambo eleki bana na nga, Chineke Chineke kudike chioma